se poser 1000 questions. Et ça, Sergei, va bomber Moutouna Kati. Ma réponse est à Sergei, va bomber Moutouna Kati. Mais bah, c'est là où le lingue au Ponani. C'est juste pour la Kokanissa, bah, qu'on a vu ce haut, bah, pourquoi qui pendant la construction chemin de fer Matadi Kinshasa. Afrique centrale, RDC Zamboka, le bosso, oh, bah, tonger la chemin de fer. Et na Congo, chemin de fer, et Banda, na province, y a Congo centrale. Donc, ville en Matadi, et sa ville, y a Yambo, oh, bah, tonga chemin de fer. Donc, chemin de fer, et Banda, awa, na ville, y a Matadi. Tatango yé, combo nae, Henri Morton Stanley. Yende Aza, père fondateur, il y a construction, il y a chemin de fer, Matadi Kinshasa. Nationalité naïe, Azalaki anglais. Dans le lot, ce qui est Belgique et Tongama, Eza, le lot Oizawana, c'est grâce à la RDC. Donc, Bangomoko, Bazalaka reconnaissant na yango. Bangomba Nyoso, Eza, na Simananga Onyos. Kobana Nangomba, O Eleki, Bangomba Nyos, na Matadi, na Moulaï, Yangonde, Babengi, Pikambi, Yangwana. Fona baye oba fani na Kinshasa pi kombie to benga rango mangengenge na biso awa na Matadi parce que construction est soit 8 ans. Alors pendant 8 ans il y a construction ba kufa ki bazaki au total 1932 personnes. Maintenant 1932 personnes 1800 bazaki ba piquin ba koko na biso na 132 ba mindele. Donc ba chinois pe sou bazaki donc sur 1800 wana ba chinois pe bazaki na kai. Mais la majorité ezaki nde biso et pourquoi les Chinois basaraki? Parce que les Chinois basaraki considéré pour la biso batumwini. Mais Mutu ya liboso a kumba ka train Matadi Kinshasa comme les amis monsieur Nicolas Tito. Bandeko na biso ya internet mbote bandeko na biso ya vidi public mbote bandeko na biso ya balandi ya émission panza teke ndeka tulubaka tambola na mokili omona makambu lelo toza vraiment na kati ya Congo central na kati ya mboka ya Matadi en tout cas boko découvrir toza vraiment précisément na site ya Belvedere site ya Belvedere tozo sala nini awa toko deportiquer na papa Serge na kata site ya Belvedere boyoka makamu sibi kamwa histoire ne changera jamais et histoire ne katoyé ko na ba classe et changera te parce que histoire ezalaka toujours na histoire mboka nyoso to kendaka histoire etikalaka histoire to yamba papa Serge po aya ko deportiquer biso di solo nini oyo et bomba mine na kati ya site Belvedere d'être déportiqué naïe tout soulonné à quoi expliquer biso de long et de large il y a émission oyo panzateke négatolo barato contacta parce que TV et la radio t rien à dire rien à commenter sans plus tarder tout ça y a Mbelabino papa Serge wana na ko kende vraiment musika po na pesa mbote nanga na bato yo bazo soutenir émission panzateke Madame Chantal Yellow, Madame la conseillère spéciale, il y a chef de l'État en matière de jeunesse, des violences faites à la femme, et puis le président Yvon Kaye, Madame Matadi tout, Mao Tchetchoum, le grand manager de Katanzanza, Maslanga 7, les grands déclarants en tout cas, rien à dire. Deway, et puis, Bino tout, Madame Matadi, merci beaucoup, Nandengye Bopesi.
pe boyambinga na ndenge moko esengeli Christian Sita en tout cas gérant ces alaka toujours kitoko tozala zawana na kata boîte chez les Sita sans plus tarder tokutana et puis to yambela bino papa Serge to surwana e a expliqué bino bana poto ndenge nini histoire ya ya Stanley makamusi osala na kati na mboka na biso et puis on se retrouve tout juste après. Check. Merci beaucoup Tosongi na plateau na biso papa Serge. Ndenge nini? Elenge mingi émission Panza Teke. Nayo kaka masolo na bino trop vraiment boza toujours au top. Merci beaucoup papa Serge. Le lot osa vraiment la découverte oyo bandeko na biso bazana Kinshasa, bandeko na biso bazana Poto. Oyo lelo bangimba yeba parce que histoire et chance raté papa Serge. Tomoni on a skata site Belvedere. Osala nini et puis musala loza nini awa na kata site Belvedere. Merci kombo nanga monsieur Serge Malembi naza agent ya Office National ya Tourisme ONT. Donc awa naza na role ya guide touristique. Donc naza pona koyamba ba visiteurs nyoso ba yaka pona ko pesa bango information par rapport ya monument otomoni Eza awa na sima na biso. Donc au coco il y a jamais ma tête sans pour autant au leka na site Belvedere. Très bien papa Serge, au lobby site Belvedere, c'est créni na ngozo bombe la biso na kata site Belvedere ou eza nini en fait. Merci, secret eza awa nde to limbolela ka bato. Lo lenge nini matadi ekoma oyo eza lelo pe to beta ka masolo ya construction ya chemin de fer matadi Kinshasa parce que yango nde e valorisa ville oyo ya matadi. Donc site Belvedere abombi histoire ya mulai oyo eza ke nil paraier eza kaka awa na site Belvedere. Donc awa soki oyo ki histoire ngo yo moko omona ke lo lenge bakoko na biso ba soufra pour le lo biso to sepela na vie oyo toza nango lelo awa. Donc ezaki sacrifice moko bakoko na biso basalaki yango tozala ka pona ko fournir ba to explication na mayemba tali ki nkulu na biso. Voilà afin de kota la vraiment na kati ya mozindo ya masolo to ngito ye banano ba to ba na posa ba yeba précisément toza na matadi mais site Belvedere eza na commune nini parce que histoire et ça sera toujours dans la débit nango pe et ça toujours dans clairissement nango. Merci awa toza na commune Nzanza parce que ville Matadi ils en a trois communes donc awa toza na commune ya Nzanza donc site Belvedere ils en a commune Nzanza et place toza ils a pe ngomba o leki ba ngomba nyos na mulai na commune Nzanza Belvedere altitude nango eza 294 mètres d'altitude. Donc Nzanza molakisi oyo oyoka ke Nzanza molakisi. Donc parmi les trois communes ya Matadi, la seule commune oyo ebimisa bato ya minene basala bakombo bauta ndina commune ya Nzanza ndango yoka Nzanza molakisi. Donc awa nde omona makamu nyoso. Donc elenge ya Matadi yaka na commune ya Nzanza. Donc si je comprends bien, histoire ebanda awa. Ebanda. Merci beaucoup papa Serge. Papa Serge nde balobaka histoire annoncée tomoni ope na biloko ba papier. Au coup, on a déjà expliqué que nous avons vu ce que nous avons vu, secret, paix, histoire, il y a ici, au Tozali, et on a vu ce que nous avons vu, parce que nous avons vu ce que pour que nous avons informé. Papa Serge, ce que nous secret, il y a ici. Ok, merci. Est-ce que nous avons vu ce que nous pas de problème, vous êtes libre. Ok, merci. Lolenge touti komona toza na site Belvedere awande to betera masolo ya construction ya chemin de fer Matadi Kinshasa. Et grâce à construction ya ngonde lolo toza na ville ya Matadi. Mais lupango lolenge na toloba eza lupango eza géré na ministère à tourisme. Ndomoni à l'entrée ba komaka site Belvedere. Or biskano ba komaka site veut dire eza ne loko moko oyo etindikaka bato ba ya ko visiter. Biso awa bato ba ya ko visiter monument oyo. Lolenge basaliango on peut se poser 1000 questions eza cercueil ba bombe mutu na kati mais réponse eza cercueil te ba bombe pe mutu te na kati mais basaliango lolenge oyo pona nini c'est juste pona ko kanisa ba koko na biso oyo ba kufa ki pendant la construction chemin de fer Matadi Kinshasa du 15 mars 1890 au 16 mars 1898 or pendant 8 ans ya construction bato ba kufa ki bazala ki 1932 personnes et 1800 bazaki ba africains y compris ba chinois na 132 ba minene mais le quoi tozana cimetière était réservé pour na bango yango ba sala monument au sous ses formes
en mémoire de. Et Belvedere est une expression latine où il a que ça sera beau à voir, soit belle vie. Et ça parce que ils ont un peu le colo, mais ils ont permettre biso tout monde à ville Nyons ya Matadi. Et monument où ils ont liboso na biso et outan na Belgique. Mais bah seulement na ba matière première na biso. Et teni où il y a le colo, ils ont cuivre. Et teni où il y a ce, ils ont marbre. Maintenant bah ma commune Nyons tout le monde à le colo, bah zo l'axe biso, bah ngomba Nyons ils ont na simananga au Nyons. Kobanda na ngomba oyo eleki bangomba nyoso na matadi na mulayi yango nde babengi pikambie yangwana pona bayi o bafani na Kinshasa pikambie to benga yango mangengenge na biso awa na matadi or pik elaki si sommet cambier eza kombo ya géomètre azaki géomètre belge kombo ezaki Ernest François Cambier nde yango soye na matadi pour moi na bato mingi ole ba prononcer pikambien Picambier, mais bango ba prononcer ango Picambier et Picambien, mais ça Picambier. Ok, qui nous a été ni oyo, awandi ango ba bengi vallée de la mort, ngomba oyo. Na kotala ango yango oyo oyeza en face, awa place zombo na mabanga ya pembe bangengele, mabanga pembe ya mikie mikie ebele eza awa. Yango ni ba bengi ango vallée de la mort. Peut-être que tu n'as pas de problème, tu n'as pas de problème, tu n'as pas de problème. Mais ce qui est juste pour que tu aies un problème, tu as des difficultés pour ton chemin de fer Matadi Kinshasa. Parce que selon ba étude, la construction fallait ça à 4 ans. Pour que tu aies 388 km de Matadi jusqu'à Ndolo pour que tu aies Kinshasa. Maintenant, au lieu de 4 ans de construction, tu as 8 ans. 4 ans, ceci est là, on a été ni oyo pour abattre 12 km pendant 4 ans. Yango été ni oyo, babenga kango, la contrée chaotique ndenge, bakomi, awa, na ebandeli ya monument na biso. Donc, et sengeli ko yebisa bandeko nyoso yo, baye barate, na Afrique centrale, RDC zamboka liboso oyo batonge la chemin de fer. Et na Congo, chemin de fer ebanda na province ya Congo centrale. Donc ville à Matadi est ville ya Yambo oyo batonga chemin de fer. Donc chemin de fer est banda awa na ville ya Matadi. Maintenant nani oyo azalaki initiateur ya construction ya chemin de fer Matadi Kinshasa. Tatango yeyu. Kombo nae Henri Morton Stanley. Yende aza père fondateur ya construction ya chemin de fer Matadi Kinshasa. Nationalité nae azalaki anglaise. Et azaki journaliste explorateur. Awa toza vers 1800 et quelques, donc 19e siècle, pendant que Mindele, il y a pour ça, il y a pour grandir, industrie na bango. Maintenant, bazaga na koko sombro kino lelo, bazaga na ba matière première, on a été pour na faire grandir ba industrie na bango. Et sengeli na bango, ba ya ko lukango libanda ya Europe. Précisément, awa na Afrique nde biska ba ya ko zo ba matière première na bango. Mais le lenge na bango ya ko yela na Afrique, ba banda ko ya un peu en ordre dispersé. Or, tant que nous sommes en train de se faire, nous sommes en train de se faire. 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 Ma collaborateur est Henri Morton Stanley. Nde sikoyo andimaki a collaboré na tata oyo pona atinda ye mission moko privé. Mission yango ezalaki nini? Ebseki esengeli aya awa na Congo aya osala étude de faisabilité kobanda. Ouest ya RDC vers l'est ya RDC atala biskani fleuve ezalaka navigable na biskani fleuve ezalaka navigable te. Dede eba kotonga ba poste a repo ba mabongo to benga kango e ya misatu azwila eba échantillon ya ba matière première na est na Stanleyville au le loto yebi na kombo ya Kisangani. Na tango na bazaki mingi na bosenga ya ba caoutchouc pour la ko fabriquer ba piné na ba matière première mosusu. Mais singa susu to yeba na ba 19e siècle mituke ezalaki na honte ba avion pe ezalaki na honte awa. Et moyen de déplacement nous sur la voie maritime. Donc tant que la voie maritime, ba pirogue, na ba bateau. Et Stanley a bandé royal na bateau, na bandeau bien steamer. Steamer, ezaki bateau ou ezaki à vapeur, ou ezaki démontable. Et pour nani a eba utiliser un bateau démontable, parce que Stanley a eba qui ici quand Moussou soufflait vers la navigable. Pour na allonger la mission ou ba pêcher, il faut déjà utiliser un bateau démontable.
parce que bisika oyo fleuve kozala navigable te akoyeba ko démonter bateau na ye pe amemisi yango bato ndi yango to kososola tango azoya abande kozwa déjà ba wumbu nzela nzela ba esclave abande kozula bona musani parce que yebaki bisika oyo fleuve kozala navigable te bato wana ndi bakosunga ye pona ba mema biteni ya bato ko banda embouchure a fleuve Congo kino na vivi fleuve Congo ezala navigable na vivi Vivi ça ici quand Ezaki la première capitale ya RDC Ezaki na Vivi et singeli bato pe bayi parce que kokoso ezala ka mingi entre Vivi na Boma mingi bayebaka la première capitale ya Congo ezaka na Boma mais première capitale ya Congo ezala ka na Vivi et Vivi ezala pe Vivi ezala juste na ngambu ya ville Matadi donc na likolo kuna côté tozomona ba nzete kuna kuna nde Ezaki la première capitale du Congo na Vivi et tant capitale longwe na Vivi nde eke na Boma. Après na Boma nde ezongi na Kinshasa. OK. Maintenant ko banda vivi kino Kinshasa fleuve za la navigable te moye masuwa eleka ezate nde nini stanley abando sala. Abande ko telemisa masuwa na ena na libongo na biso a to benga place on ming na Venice. Nde place wande abando ko telemisa li masuwa na e abandi ko depiesango abando kabolongo biteni biteni na ba 30 kg pona ame misango ba koko na biso tala lolenge ba koko na biso ba bandai ko souffrir. Donc ce n'est pas chose facile pour nabakoko na biso. Na mutu azome ma charge à 30 kg ko banda matadi kino Kinshasa na makolo. Et tant nazolo bela Kinshasa bango babande ko kende kino na kintuka pêcheur pour nabaibaebi Kinshasa malamu. Donc na mukolo ba sala 20 km na charge ya 30 kg na mutu. Donc pour nakolonga matadi Kinshasa babande osala 20 jours de marche. Ye moko bazo meme na chipoi pona baibaebi chipoi za kiti basala kana na babambu ou bien na banzete boy yango de babandoko memaye tala lolenge bakoko na biso basufa bakoko na biso bakufa ebele banyoko mamingi pendant 5 ans tant stan lay akomi Kinshasa azu bato na ye azongi siango pe atiengo na mai a continuer mobembo na ye kino na kisangani tango akokoma na bakisangani kuna bakoko na biso lisusu babande kotinda bawo na bazamba bakende luka bakautu esoki ebiso ke okomema 50 kg ya kautu eke okokisi yango te babeti ofimbo esoko tie mutu teti babomiyo donc bakoko na biso basufra pendant 5 ans tango stanley ya zongi na poto akebisa roi Leopold ke non mission otindi ngai na sali yango mais quantité ya matière première na yelio eza penza et longo banité eza penza ya mukie bala muto changer politique soit to changer méthodologie ya travail au lieu que batuba continuer comme ma charge na mutu bala muto tonga nzela ya train sur la partie qui est non navigable. OK soit to uti na ba matière première na biso na est to komi na Kinshasa to koti siango na train train aye na okino na matadi to komi na matadi bazu yango bakocho na masuwa eke poto ide na ye ezaki ndenge ndenge yango baye batanga baye bilisese au Stanley ayebise ke roi Leopold silogan kutu abaki sans le chemin de fer le Congo ne vaut pas un penny penny auto zo lobela esengi na limbola malamu penny yango ezani penny eza pièce monétaire anglaise eza mbongo ya mabende ya ba anglais donc eza sous multiple ya livre sterling donc alingaki koloba sans le chemin de fer Congo ezana yango na tina mon côté na 1884 nzoka na 1884 biso tozalaki na na royaume Congo tozaki dirigé nanu na ba roi na biso donc roi Leopold malgré zaki déjà influent ah mais Congo ezalaki ya yena nte nde esika oyo ayebisaki ba roi mususu ya ba président mususu oya mikili ya poto ba convoquer conférence à Berlin pour na ba kabola mabele na biso ya Congo ya Afrika na biteni. Le 15 novembre 1884, nde babandaki conférence à Berlin. Objectif longo zaki ba kabola Afrika na biso na biteni. Le 26 février 1885, nde mokolo oyo Afrika ezaki divisé na biteni. Et Congo eyako koma état indépendant du Congo. Donc to longwe na royaume Congo, to eyako koma sikoyo état indépendant du Congo. Donc le roi Leopold nde sikoyo akomi mokonzi na biso. Biso to komi na senaye. Nde 5 ans après conférence à Berlin, nde babandi masolo ya kotonga chemin de fer Matadi Kinshasa. Mais misala yango ebandaki wapi? Ebandaki na port à Onatra. Awa na Matadi. Mais cérémonie elekaki na immeuble Ami Congo na entrée ya port à Onatra. Et muto atiaki premier coup de pioche comme les amis Monsieur Charman, azaki mundele pe azaki belge. Mais muto oyo
abandaki ko superviser matali ko tonga construction chemin de fer comme les agents c'est Albertis donc quand c'est le solo ya Mbanzangu les babandi ko tonga matali Kinshasa maintenant pourquoi vallée de la mort matali qui n'a pas vu non loko la fleuve Congo azala ki pe nyoka nyoka so ki raya train a lui ala na nzela wana eko simbate parce que te ba lam nzela train a lika ka bisika o eza pe tout quoi les batali basali beti ba non loko la Kinshasa eza na loboko na nga ya mobali ko toyo bala on va créer raccourci retour na Kinshasa eza ko to ndeke nini ko sino ndeke to kenda ka boye c'est bien to kenda ka boye mais to kima kaka ka bangomba nyoso eza na sima na biso o ba mabanga o ndengo to kima ka yango poto kende Kinshasa mais Kinshasa aza koto babi lokola Kinshasa aza koto yo bala to créer raccourci nzela mukuse bala mukaka to tokola poto kende Kinshasa mais singi to yeba lokola na kala très moyen matali kola ngomba ezalaki te bakoko na biso o bazalaki ba travailler ba zako bije ba sanini ba tobola ba creuser tunnel likolo ya ngomba wana na se ya ngomba pardon ba sala tunnel pona ba lexara ya train na tango bazo sala tunnel parce que ba engin za la guité bango ba ndo sala ngona maboko donc marteau birin bazo buka ba ngomba wana nyoso ba avancer ki déjà ba sa ki plus ou moins in plus ou moins 1 km loko la climat za la ki bien té ba za ki déjà 600 personnes ba za ki na 4 na ba mindele ba za ki na 4 ba sala musala nde mabele sa nini ezongelaki bango ezipika ki bango nusu bazalaki na kati na tunnel ango pe ezipika matino lelo donc même na musika soko moni okomona ke ebulma esale mawana donc tino kino lelo bakoko na biso bazakaka toujours na se ya mabele wana yango tina babenga kango vallée de la mort et lokola bato bakufa ki 600 personnes bino ata bato bakufi biso bosenga na biso ezani to sili sa construction ya chemin de fer on s'en fout de ces gens to sala appel ya bato mususu bakoya pona ba continuer musala nde basundola ki eteni wana pona ba changer nzela na ko changer nzela na bango ba yeko koma na esika oyo pona ba yebi matadi malamu ba yeko koma na esika oyo na 6 km ya virage avant 6 km ya virage esika oyo bien que ba matadien ba bengaka esika oyo na tableau c'est en l'air mais eloba makate kombo ya placio ba benga ango la plaque commémorative de Stanley na Nyololo okomona kombo ya Nyololo moko bakomi a Nyololo ezani eza village o eza na kati ya o eza na kati ya Songololo parce que koto eza ja matalité mais eza ja Songololo kuna donc eza parmi na kati ya groupement ya Palabala o na groupement Palabala toza na plus ou moins 7 villages et Nyololo pe ezana parmi ba village wana donc plaque commémorative ba tiango na village ya Nyololo donc ezaka tableau te o na ke na tableau c'est en l'air tango ba koma ki abasaki 4 pour ko toba 12 km nkokoso ezala ke nini ya mabanga lolenge na to ko lobana bino ba engin ezala ki te pona ko buka mabanga ba koko na biso ba bande ko buka mabanga na maboko tango na zolo bla maboko marteau birin nde yango ba ba ebi matadi malamu tozala na deux monuments awa na matadi mingi ba ba katina na ngote moko za na gouvernora moko za na rompo kinkanda batia papa moko asimba marteau boy et soko tali pe mituka na biso nyoso sala ka taxi batia logo wana ya papa moko asimba marteau boy bula matadi do bula matadi elaksaka casseur de pierre ba e o bazo buka mabanga do bula c'est le verbe casser na kikongo matadi elakisi mabanga na pluriel et ditadi c'est la pierre de libanga moko donc boula matadi et la kisi ba yoyo babukaka mabanga mais ekoki pe soko lakisa l'état na sens ni parce que na tangwana Stanley mutu abandaki koze donc Stanley mutu azaki ndeti chef na bango donc boula matadi yende abandaki kobima ndeti leader na bango donc mokondi na bango yende mutu abandaki pesa bango ba injonction nyoso wana donc yende mutu azaki ndeti boula matadi donc chef na bango ezalaki yona mais lokola basuka ki a moye ba continuer botonge ezalaki te nde balobi non lokola to suki a malam to luka to benga un géomètre to bi malam ba géomètre ba to basala ka ba étude de la terre ce qui bazo tonga nzela to mona ka ba géomètre ba yaka na ba parrain na bango ba tie wana ba sala ba étude nde basala ki appel na un géomètre na kombo ya Cambier bien que bamba tali ba benga ngo Cambier mais comment les aka Cambier ezalaki Ernest François Cambier te babi tata biso to suki a mais yo etant que géomètre yaka ko sala ba étude to ko sala lo lengeni po na to koma na Kinshasa nde ye aluka ki ngomba o eleki ba ngomba no sino matadi na mulai po na amata asala ba étude
Or ngomba oyo leki ba ngomba nusu matali na mulai ya ngoyo. Le vrai nom ya ngomba o ezalaka nzulu. So ke na bato ya église de noir ba bengaka toujours ngomba o nzululu. Parce que avant ye amata awa tata oyo ba koko na biso ba mataki deja kuna. Bango nde mutu ba pesa ngombo ya nzululu. OK? Et yesi ko tango a matina ngomba pona asala betide aita lo lenge nini ba kozwa solution. Na ko sala ba etide ne na likolo ayo omona ma ya mpozo. Abino lokola na moni ma ya mpozo malamu ra ya train alanda ma ya mpozo oyo. Mais avant ay ya ko landa ngo fona to ba ma ya mpozo auta ka wapi pe abwaka maka wapi. Nzoka ma ya mpozo auta ka na Angola ayo ko bwaka mana fleuve Congo. Donc par là bon comprend déjà que na sima ya ba ngomba wana Eza déjà Angola. OK et abwakami na sima awa don na liboso ande place abwakami ba komisiko na kokoso soki ba landi pe ka maya mpozo ba luka ba kende wapi na Angola uma uba kende na Kinshasa mais tant que mutu ya mayele abi pona toko ma Kinshasa solution eza kaka balamu to landa kaka maya mpozo wana nalo to landa maya mpozo sima ya ko contourner ba ngomba nyoso yo ndeto koko zonga na voie normale pona toko tana Angola te ndoko mona na sima ba ngomba otoza na ba tunnel mibale donc au total engeza ndeti 3 tunnels ya liboso echuaki awa me ya mibale koto yo e simba mais lokola siko raya train siko ki aba koko na biso bazeki musala basani ba pindola ba raya train pona ba landa maya mpozo omona lo lenge nini ba koko na biso ba soufra pona intérêt ya ba mindele. Donc ni tete ba matière première mbele musala o nyoso ba soufrate. Donc le loso ki Belgique et tongama eza lelo o eza wana c'est grâce à la RDC. Donc ba moko bazala ka reconnaissant na yango. Mais bien que biso moko ba congolais nde to comprendre te que nous sommes obligés ya ko défendre ba droit na biso ko réclamer disons ba droit na biso auprès de la Belgique. Donc grâce na yende ba ke longa construction chemin de fer kino na ndolo le 16 mars 1898. Mais mutu ya liboso akumba ka train mata de Kinshasa comme les agi monsieur Nicolas Sito. Tango basiso tonga le 16 mars 1898 na 7h 7h à 8h nde ayako longo la train awa na mata comme rodage a longwe train awa na 7h akomi na Kinshasa na 11h. Akomi kino na ndolo na 11h li kamate. De ba betela ke mababu non na mémoire ya bolamo sali oyo parce que ba risque nyo swana. Malam to sala kan moko a to pesa ngo combo ya kan sito. Yango ba sala ka kan sito, le lo kan sito e koma kauka. Mais sala ka kan sito, maintenant o mobuto ayende a longolo kan sito a komisyon kan kauka. Donc kauka ka moko to ebi kauka, eza kan ya ba jan ya onatra. Ba to ki on en mémoire ya mutu ya yambo oyo akumbaka train matai de Kinshasa. Voilà histoire o to beta awa. Mais na mai matali ba souvenir, quelques souvenirs na koko tanga. Tout ça n'a pas rien au natra parce que ma soeur est bandée quoi costaud pour n'avoir déposé ma outil de travail. Yami balé tout ça l'hôpital y a Kinkanda. Pourquoi hôpital y a Kinkanda? Tant que baso ton chemin de fer batou ba bandée ko bela batou baso koufa. Parce que obligé ce que ceux qui osent bela il faut ba ko tu na ma soeur ba zong son apoto pour que soit traitement. Mais mingi na kata ma soeur mingi ba bandée qui ko koufa. Nanzela kabo akoufi ba zui ba boaké na mai. Batou musu ceux qui ba komi na poto après avoir kozwa traitement ate ah moi sous nazonga kuna ezate tout la mwisi katu mususu atel ke no ah ngakuna na kozonga donc mukie babanda kozonga mais mingi babanda kozonga ate mindele sko babino bo eza manka gagner malam to tongaka hôpital awa parce que ceux qui travaillent à beli to bandaka ko faire soigner bango awa yango batonga hôpital ya Kinkanda mo hôpital on ezaki divisé na biteni mibale côté musu pona ba indo côté musupona ba mindele parce que nakala on peut jamais soigner un nègre na mundele bisika moko parce que biso tozai considérer lokola ba makaku donc gens ba kozwa les kaku na mundele azwa traitement sika moko donc tozai ki séparé mais ba to ba ndako soigner ba tukuna bazaki ba sœur catholique lokola ba sœur catholique ba lingape maman Marie ya no biso pe photo ba ndako sambela. Mais tu peux ressembler à ici à l'hôpital les a. Il y a un gros bâtonga qui sacré cœur et à Kinkanda. Dans la histoire sacré cœur et à Kinkanda, ils a église y a les bosso y a catholique à ou en ville à Matadi. OK. Et souvenir musu toi non toi en ville en Banzango na Kalababa. Banzango babalobe en haut Tisville.
parce que monsieur Alberti c'est là superviseur de la construction du chemin de fer Matadi Kinshasa. Selon ba calcul na bango pendant la construction, ceux qui ba commis na katikati ya ya retour chemin de fer ba refaité la moitié de la construction. Or Matadi Kinshasa katikati ezala katumba mission et si ka président Fatshi atanga. Mais le kola na tumba climat ezaki favorable té. Mindele ba sepa ki na malili oya mbanza ngungu. Yango batonga ki vila mbanza ngungu pona ba célébrer la moitié ya construction. Nde ba ko benga ngona kombo ya Tisville. Etango mobutu ayende ba longoli ba kombo ba Tisville so ekomi mbanza ngungu. Moni histoire to betara a pena matin toza na camp banana lelo. Mais na kala camp banana ba bandeau benga ngo Kantis. Donc eza na ba camp ebele ba école ebele eza na matai des ayi école moko oyo ba Belge. Batiki la biso do kino lelo ezalaka. Do so ke hôpital la Kantis au mona hôpital ba Belge batika titi lelo ezakaka ndengo do voilà ba soigner to lobandi ngo to lobaka stanley malgré mabena e mais yende mutasala ke matadi lelo ekoma o lelo biso tozo vivre parce que mission na ezaki na Congo central te. Mais Congo central esingi to yeba ezalaki la seule porte d'entrée et la seule porte de sortie pour na kokende libanda ya RDC. Donc pour na okende Belgique okende wapi il faut toujours oleka na Congo central. Donc il y a peuple na akena est esingelaki aleka na na fleuve Congo aleki amatiki no est. Et ce qui fleuve ezalaki navigable angaki na aleka. Mais le peuple chemin de fer bangai ba tongate. Mais ba difficulté o ya kutana na ngo ya ngonde pesa ki naissance ya ville matadi pe ya construction ya chemin de fer matadi Kinshasa. Voilà histoire na biso lolenge to relataka na leki siko na plaque na la Sabino plaque si il y aura des questions na Silisa. Serge, pardon. Oui. Pour toi, les gars, la plaque. Oui. Parce que l'histoire est changée à la côté. Oh, vraiment. On ah. On a déjà aussi cette phase de construction à chemin de fer. Oui, oui. Mais tant que ça, la phase de construction à chemin de fer, il y a fait des morts. Oui. Est-ce que vous voyez le nombre de parce que TV et la radio, tout ça a besoin d'informations. Mais tu vas vraiment la poser à la bien formé dans l'histoire. Parce que l'émission est la meilleure émission il y a 2021 peu autre coup dans l'amour 2022. Merci parce que la construction est soit 8 ans. Alors, pendant 8 ans, il y a construction au total 1932 personnes. Maintenant 1932 personnes, 1800 bazaki ba africains ba kokonabiso na 132 ba mindele. Donc ba chinois pe sou bazaki donc sur 1800 ana ba chinois pe bazaki na 4. Mais la majorité ezaki nde biso bato mwindo. Et pourquoi ba chinois bazalaki? Parce que ba chinois bazaki considéré pe ka kokola biso bato mwindo. Voilà. Donc ba yaki ka koluka misala awa. Et mindele bango bango ba ndo considéré bango ka ndeti ba nègre ndeti biso. Donc au total, il y a 1800 Africains, naba chinois, na 132 mindele car oyo bakufa pendant la construction du chemin de fer. Et sans compter bato babanda ko kufa titan Stanley a banda ko memisa bango ba charge. Wana nde bayebisi biso te nombre bazalaki combien mais yo mo ta cha charge wana ko longa matadi kino Kinshasa ko be ba 30 kg en moto. Donc en plus bozo tambola ala kelele. Donc au fil indien bo tambola. Et ceux qui au kufi charge na yo ba tiki wana biso to leki soki to komi na mboka liboso to pemi to poni elombe moko kati na biso ba hey, yo zonga ke zonga la charge wana ozongi ozwi charge wana oye oti wana bango ba avancer charge wana tika lisusu ba komi na mboka mususu ba poni susu moko yo zonga ke zonga la charge e oyo pe akoboya abomi yo donc si donc ozape kuna tango to ya koboya te. Donc les agents ne pas tout mususu donc bah on est zonga dans la telle couloir à Kimina les agents mais donc bah couler nous pas bander au bema les agents bien comptabilisé donc soyez bah longue dans les bongo soyez bah quitter tine en pause place wana les agents soit bah comme une pause bah tiens bah couler nous wana bah tangi nombre dans les bongo tozaki combien tozaki 20 to combien wa combien 19 donc moko azati to bander au lukaï. Ceux qui ont le lukio, le monio, le bétio dans le film, ils ont la charge de continuer. Ceux qui ont le monio, ils ont le kimi. Donc, ils ont la charge. Tu as progressé, papa Serge, tu as progressé. Merci. À la vallée de la mort, il y a 600 personnes. Il y a Koufaki, il y a Ngomba Oyo,
yango eza na ba nzete et pardon na na ndako moko na likolo wana ha ndako moko ya muke eza likolo ya ngomba wana engomba oyo yango nde landi biso awa na sima awa oyo landi oyo eza bandako ebele quartier ba benga ngo goria yango wana et mena raya trempe rivière mpozo alekaka na sima ya bangomba okino Kinshasa aye a contourner azongi na Kinshasa et biso toza na point awa awa nde yango place biso toza Belvedere eza awa donc Belvedere eza kaka esika o eza un peu likolo mais ekoki ko permettre yo omona bangambo nyos donc même yo pe papa lobi pe kokotonga ndako ya 5 étages eza pe Belvedere parce que ezo permettre omona liboso omona sima omona donc c'est ça Belvedere. OK et maintenant esika oyo eza esika oyo batongi ndako ya jaune chocolat ona se awa actuellement e komi hôpital à 12 apôtres awa hôpital Ebenem place batie tuki ya bleu wana esika yango eza awa maintenant nzela oyo tozomona liboso awa eza nzela bakoko babando kende Kinshasa makolo na ba charge na bango ba 30 kilo na mitu ndenge na otiko yebiso bazo mata banzela oyo bangomba wana oyo mipanzi ndiango babanda ko mata sentier de caravane mais nzela oyo peza ki route numéro 1 Kinshasa matadi ava batonga nzela oyo ya mvoado or mvoado ezalaka kaka la voado mindele babando loba la voado hein ndenge za na français nzela ya mai siko bakoko na biso bazo koyoka bien te selo bango mindele baloba mvoado yango petikala mvoado lelo oyo to bengake rond point mvoado donc ezalaka deformation ezalaka la voado mais lelo ekoma mvoado et awa village palabala likolo kuna place tozomona ba antenne minei kuna kuna nde batonga église ya liboso ya missioni batonga le 26 février 1878 par monsieur James Telflor mais pour la nini village yango ba pesa kombo ya palabala c'est parce que y avait la mort d'un missionnaire mais na bazoluka esika pona ba kundaye nde ka toyebi emindele balobaka ne construisez pas ici construisez là-bas et pas là-bas là bakoko na biso siko bango ba retena kaka palabala nde yango petikala palabala kino lelo et awa monument au porteur eza monument ya ba koko na biso na yebi ke oza muta ba recherche ozala déjà na monument au porteur yango nde to bengaka yango yo monument au porteur yango yo tala na kombo na babi monument au porteur do to yima lan porteur et la kisini ba oyo ba kumbaka yango monument yango eza awa awa code de palabala entre po ke na village palabala awa la plaque commémorative place ba suka ki pona mese kambie aleka na ko intervenir donc yango esika yango et awa l'ancien gare de Mpembe route actuelle matadi Kinshasa nzela ya kini le loto kende la Kinshasa yango mais la place ezaki gare ya Mpembe ezaki pe marché ya ba esclave ya ba hindu place pabando oteke la ba koko na biso ba teki bino awa boke Tchamfumu soit Tchamfumu ou bien boke île de Gorée mais Mpembe oyo azaki koko na biso azaki premier chef de gare noir ou azaki formé na ba mindele comme les azaki Samuel Mpembe do famille na kino le lo bazali donc aza vraiment vrai mumbo ma vraiment yeye o Mpembe et sika o ezaki ancien gare ya Mpembe lelo ekomi pembeni ya entrepôt ya Jecotrans hein moi na ngambo sur la route matadi ki sa place ba remorque et telemi belé kuna yango ndi place zaki marché ya ba esclave et place yo centrale électrique ya Mpozo ava batonga inga Mpozo muta bando o produit courant donc barrage moko ezalaka na Mpozo wana et tant batonga inga barrage ya Mpozo kino lelo ndeko nanga barrage ya Mpozo a fonctionne ka les sociétés donc ils appellent la facilité pe comme eux ils ont mission pendant teke donc ils appellent malamu parce que pour le moment ma taille to dépend na inga donc à tozaki na barrage na biso donc c'est possible pe ba alimenter yango pona e bando ko permettre biso na ville ma taille moi peut-être ça na ba délestage exactement mais pour le moment to dépendra na inga donc inga faut attendre na Mpozo Mpozo akaboleli biso na matadi do barrage yango wana misala eza wana esengeli basala donc enebi ke emission pendant teke kotara partout bakonzi mboka pe balandaka yango na yebi yango malamu donc baza déjà informé na yango engomba oyo eza ngomba oyo eza na mupanzi ya Picombier hein yango wana et oyo oyo landi oyo eza nde Picombier yango ndenge na lobaki kombo yango ezaka Monzululu mais batu mususu babenga yango Mokinzao parce que avo bando mata ngomba eza na village moko wa babenga village Kinzao maintenant entre ngomba o na kati ya tozana na monument monument ya Mfumu Kimbangu donc na osepela pe o mata komona pe monument ya Mfumu Kimbangu oyo église de Nord Basala de sika wana babenga yango lieu très saint bazana
Donc voilà histoire auto betaka na kati ya site Belvedere yango na mayimatali botongi ya chemin de fer matali Kinshasa et lelo soki de l'auto zo sepela ko zo mpepe malamu il faut toye bake ba koko na biso ba souffra pour le loto zala na ville o ya matadi yango ya kolo. Merci beaucoup bande ko na biso bo tikolanda histoire oyo papa Serge a relaté biso. Papa Serge en tout cas tous a vraiment un sentiment et puis tous ont vraiment mon ko baxali sous parce que aussi ko limbola nyonso oyo mai elikaki na bakoko na biso sur construction ya chemin de fer ya matadi ti na mboka ya Kinshasa. Papa Serge bato ba kolanda mission oyo ba oyo ba kozala na posa ya kozwa numéro na yo bosinga baza ba msu baza na poto msu baza na Kinshasa katanga parsi par là peut-être ba msu ba kozala na nzela ya bosinga ya kobenga kayo pour que bazwa ba information claire et nette na nzela ya émission Panzateke. Est-ce que y a-t-il moyen o pesa numéro na yo pour que mokili ya lilo baza na posa ya kozwa ba information? Merci. Numéro na nga eza 00243 89 52 94 727. Na bandeli 00243 89 52 94 727. Donc na sel ara numéro moko que ça soit na WhatsApp yango na sel ara donc sur Facebook na koma Serge Malembi donc bon mon ara monima o elemboka ezala ya monima o donc na zawana mona zaka dispo bona mainyos oyo itali makambu ya mboka na biso mutuna nyoso soki ezali bobengi ngai na ko yanola bino même na telephone même sur Facebook ko melinga na opesa yo e yanu na mai matali mboka na biso RDC. Merci beaucoup bande ko na biso balandi ya émission Panzateke sona lobi engai ye tambola na mokili omuna makambu to komi na suka boti ko zwa source ya kitoko nenge papa Serge a otiko limbola a otiko expliquer et histoire tant to bano okola annoncer to komi na suka ya émission na biso na bike boko sepela makasi na ko zwa émission oyo na histoire oyo boti ko yoka e pa ya ndeko na biso papa Serge. Quant à moi na pesika ka ba mote na ngai na batoyo pas soutenir la émission Panzateke na mboka ya Maroc maman Kadi la femme en espèce n'indi que aussi source kitoko au sepeli na émission ningi papa Serge aussi ko limbola masala ngai na kati ya matadi oyo azo soutenir nga vraiment moralement et puis azana nga partout maro chechume autrement dit les managers vraiment na nzanza rien à commenter. Christian Sita en tout cas auberge kitoko na kati ya 24-15 wana boîte pesa wana disponible pour na bana matadi et puis Gaita Maiza espace Maiza parc en tout cas merci beaucoup Z production ya Gino pourquoi pas CM Joe et puis le président de l'organisation ya bana ISC Girance Manfungu merci beaucoup na bana matadi masalanga ya déclarant c'était autrement dit tout sien en tout cas. Merci beaucoup. Maman Kadi, la femme en espèce, tout ce qui est émission Abisso, boutique à la malamo. Et puis, Nakobo Sanate, Madame Chantal Yelo, conseillère spéciale à chef de l'État en matière de jeunesse et violence faite à la femme. Et que c'est un peu Kika. Ma place à Bouye, au Sopina, vraie histoire. Il y a Kinkoulou, Ndé Papa Serge Aloba qui n'est bandeli. Quant à moi, merci beaucoup. Et puis, tout le monde a numéro Oyokoya. Check! Bouffer nos salaires. Et le Mobutu. Wapi Mobutu.
Take it away.